Emmanuel Djanga na yembela o yo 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 yo. Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amoza. C'est Emmanuel Djanga. Nga naza na bato ndeti na Chicago. Le vieux tas. Le vieux tas na Chicago. Eh! Problème eza te. Ah, tika. Yo so oza na bandeko na Chicago, biso tout toza na bandeko na ba Chicago. Awa eza lisolo nde ya koluka likonda. Na bia boyo so bio wana bandeko na poto bo biso. Boss Emmanuel Djanga Samba. Na fonde kabeya. Nakosi? Ah, wa mutu na ngati. Oyo Emmanuel Djanga oyo bandunda. Oyo aladi kala wana. Akoza na Netherlands. Voilà ye wana. Bozoli attention avec tous les Emmanuel Djanga Samba wazala. Toyokana ko mbata mwa bien même bango bakopa te mbata bozo na kufi sikoyo koloba nini obeti mbata na kufi abeti vetele puissance ya mutu yo mutu aloka akufa so mutu aboye bomemele nini awa bovanisi biso apeloko malonga bolu tovanda biso na maproblème na biso nga na ambulance na bodi boyeli biso makambo jusqu'à na bolobelo problème eza boye omoni tobombe boye kasi meza bebo na kati mpiaka tala na loboko tozoluka sikoyo stratégie moko boye na tiango na bien ah oyo mababe biso tobule kutu tosolo makambo boya bien mais to toyokutana bango tala mpenza yo moko toyokana ko yaya yo baloba na ye kebana wa kebana wa bozala toyokana to tobunda ubia toka masaba ye biso toyokana esi bobayise ngai esi bobayise ngai kope eza ya nzambe omaka beti nzambe nzambe momina osala bodi oni ekofi sur les bêtes non sur les bêtes ye pesa message wa koyo tobomana te okomprendre toza bana mai oza kopa yaya kope eza boye yaya tovandi bampiaka to talaka biso ba beau garçon boye. Ozala beau garçon. Bongo naza vilain. Atuni question. Kasi nga mpe nalobi. Bongo ya kondima aza vilain. Atanga kutu nde naza bosu mutu atuni nga ozalaka boga. Ebongo na banyaka vilain. Non, azalaka boga. Ye moko nde mitali. Bola nde te. Affaire eza sikoyo. Affaire eza po toluka stratégie moko boye po tobimisa likonda. Ata na bamere oyo batekaka na bacoin ya secteur. Sikoyo nazobule idée mais idée ezoya te na bitelo lokola bana mai na nga bazali na ndoto nabeto mbate nabeto mbate oregete ye pena nabule me baide ezoya te lokola bana mai na nga bazali banini tokóma kuna na Dolvi na Patrick mpo tosignale bakopesa idée nini mpo toganye lar tofanda bampiaka par rapport nde toza bapiaka boye toluka elomo ekotisa biso mwa mbongo mais to détourné. Ah, to détourné. Est-ce que yo yo yebi détournement oyo yo zo bakete to détourné. Yo yebi yo lalaki. Te longi ba benya ma elongi ba nya. Yo ba beta bakata bato mona. Gade ban, gade ban. Ba beto bakata. Soki na comprendre, o comprendre que oyebi biso cop, biso de mpiaka, to ke loko ekota biso mbongo. Biso nyonso, biso nyonso. Bon, problème eza te. Biso so le monene si toteki yango. Ah, cop. Yo. Babilo. Oh. Mais eza cop. Eza cop. Kama kama solo. Tabia ndinga bien. Nzambe. Fude yaka. Yaka. Bodi yaka. Bino mbala retranché. Biso bato ye na idée Kope omoni mpe kope ebonga makelele te. Ozomona soki kope ekomi makelele. Te na ndenge mabe te. Yo babenga biso yo tala. Nayebi boye omoni kope ebonga makelele te. Soki kope ekomi makelele ekomi o na TGI bainvite yo. Ozomona omoni nani moto bakangi wana. Mwana kasi na ye. Makelele na obimisi mbongo abi. Oyibaki. Ambulance. Tokosa papa akufi. Lokola papa na biso. Papa biso mister te lokola ye atambola na mingi te. Tozwa photo na ye tolata bato ke akufi. Mais wana eza idée ya bien. C'est là. Omoni sikoyo ke ambulance azalaka mayele. Aleki biso. Aza mayele mais vilain type. Yo moto bando boya yo. S'il vous plaît. Avec tout le respect, je vous dois. Papa na biso aza lomo inreconnu. Ayebani na mokili makasi. Irreconnu. Même na masina awa Tshangu partout papa biso ayebani. Soki totambusi photo na ye, je pense que ndenge petit nanga petit frère nanga azalaka ve nanga nabengaki petit mpo azalaka mayele te te petit frère nanga alobi eza idabi bino bosala pose biso na ye biso na ye mais papa abongisa tage po biso tobunda na biso moninga na ye tokala biso bamaître tobetaka même ya bobo motu mona ngasani kaka mpona mambongo tosala tozala tozala débordé tozala pena bien mpona koevite bamort d'homme nga mokese nga mokese mpona koevite bamort d'homme ambila soki outi okima mbangu bongo opema mbangu mbangu tamatama chocolat te elongi vert misu jaune mosala nyonso otikala nango yaka yango wana mabundi rouge yo mpe yo kaka pete nango boye marron bongo nde ye azofinga ngo osoutenir ye lisusu motondire bonga mpoka abimisi ide ya foto omoni yo nzambe alinga sala olibata siko bisimba nsima banjelotoyeli makambo oswana te biso toyaki alobelinga mabe bolaki te alobelinga mabe tika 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 yo mpe tika koyo ambulance nasali mais yabimisi deti omoni nzambe asala bamaki mpo asala basusu na mabata me bisimba nsima banjelo baki asimba ye aye obima mutu tala elonga bomo bajeune moko Ezalaki nde ekoyinda ti na hôpital ya kwao. Oh, nini kuna? Ah, bakendaki kosala basala mutu opération ya lingundu. Evimbaki. Bahôpital ya baquartier ya bapango oyo fo kosala batension hein. Ya solo. Eh, azosala ndenge ndako eza boye, azosala opération abimisi na ye mangundu mpo ezalaka kobimisi bopangusi bolongoli hernie mpo bozongisa ntango abimisi yango atie na sani atie nanu na se azopangusa azonettoye mpo hernie ya motu esila nzoka ndenge atiaki yango na se bongo mbwa mpe azalaki na nzala ya lopango azotambola mbwa reve kaka yango boye alia mangundu wana docteur boka miso apase azongisa mangundu mpo motu azonga normal akanga otala boye deja ya suka na monoko ya mbwa alobi soki na sele erere awa moto akovivre sans lingundu akangi kaka mbwa wana alongoli ya mbwa atie moto abombela mpe famille bazonga na moto na bango na ndako boye yokoma kosuba atomfa atombola kaka lokolo ndeti mbwako etela koti ndeti kaka mbwa nde bayaki wana balobi non c'est pas sérieux sikoyo wana akosala ndenge nini etikali kaka ya mbwa ti nde apa kobota kaka bambwa etikali ya mbwa wana soki alingi kaka ya mbwa mbwa kaka ya mbwa asuba wana ya mbwa asukola wana ya mbwa moyali mama mote bato esengeli kosalaka batation wana na surtout makambo ya population wana tala nano exemple meme la poudre po basaleli ngunduni tokoluka hôpital moko ya monene papa te mambolo ezalaka te Oh, mam nini anolobana baza mutu batya ye nini ya mbwa ezalaka nalobi nini te lingundu sikoyo omonela nini Le boss de boss Le boss de boss bazwi wapi bazwi wapi basekaka te nzela bino ya mama na ye nini pesanga limbote awa te liboko ebema koko na nyama nakobonga na nko olinga olinga te nakobonga na nko ambulance nini place bokutila foutre bodi c'est bon nayebi te soki eloko nini ezanga mpo bolia ndeti moto deja topelisaki mai deja totiaki ata mwa bouillon wana okondima te elateli na bino bilongi na bino me makambo oyo bozosala ezobalanaekelanga yoka respect ndenge ekoti na famille ambulance likako ya famille lelo akoki na valeur papa bolobi nini ya kolia nde ezangi komela papa nono kakolongo. Nono Kakolongo. Oyo États-Unis. Mobali ya Charlène Lemba. Charlène Lemba. Ayebisa ye nga bike. Soki ute na papa ayebisa ye ke naloti ndoto akufi. Wana Charlène Lemba moto alobi? Revese. Eza ye te. Yadiki na France nalobaki yango. Yadiki na moto alobaki? Eh, nalobaki yango. Obota bana me bana oyo bana mabe te. Bana mabe. Yo, boni boye ko? Ambulance boni boye ko? Nakotombola yo. Excuse, excuse. Oyo bana mabe mpenza. Oyo papa na bino. Oyo bina papa na bino. Bokosala bongo te papa na bino ye. Ah, boni ni baojo baboyi. Oh. Okotya nga na buso boyo te loboko yo okotyaka journée mobima na kati na yo ale nga na Olukaka nini awa? Awa olukaka nini? Eloko te mama eh. Pesa. Le foudre. Ya toko te ebele. Bodia. Pesa ngai moko mama na kontele yo bino wana. Mapale ezwaka bino boye nini bokokaka mbongo te liwa moto me bosakaka nango Toyaka na faiblesse. Obino mo poli. Obino mo poli. bosakaka na Obino mo poli boye ko. Mbongo etambolaka na liwa na moto. Mbongo soki moto ayi na motema malamu takokabani te. Pesa papa na bala bala. Pesa mokolo mbongo akabona pesa papa. Kasi boyebi bapalate. Papa, mbongo bakabani nga te oyo mbongo eza ya yo parce que so se boulot te bongo malamu abaki topesa yo yango. Bongo ya kolamba to papa nga nalamba. Papa nga nalamba. Ngamla tindiki yo ngai. Papa. Oyanga fi yali mbongo kolamba. Nazo compter. Boye ndenge nini? Eh? Nazo compter longwa. Boningo botriche nga. Ozo donke. Papa kote mbongo eza namoni ya ba 8000 francs. Eza mpo na ye. Botika sepela. Mbongo ze mbana balobi eza mpo na ngai. Wana bosala wenze bolia biso tokende na luka na Kasi pesa mbongo. Papa babi ya wenze. Ya wenze. Boya ngai. Mbongo eza mbongo na yo te. Bana mabe bana. Oza bien te. Te. Balobi eza ya ngai. Bodi na regretaka. Boza bana mabe bino. Papa na bino. Yo. Et puis makwanza ngo ya yo nano esila te. Ndenge okwisaka coupe yango. Excuse. Tombola. Papa, toke deuxième tour hein. Toke susu ya papa. Deuxième tour toya. So yo obombelaka nini boye? Oyebele on abombaka un jour. Mama toke susu hein. Eh, bokende. Soki bondemaka te mosala ngo eza ya nini? Eh, bokakores. Mosala nini yango loba nano eza mosala nini? Papa, bandeko na nga baza bana te. Basha babela bakambi. Bazwi nini? Ambulance. Ambulance. Na koexpliquer. Na poko na koexpliquer. Mosala malamu, mosala malamu. Na koexpliquer. Bokontinue mosala wana Nzambe asunga bino bokoba na yango. Moni bobotelengi. Ata mpe babetepa banyebolo baka mosala. Il n'y a pas de saut métier. Il n'y a pas de sotisa. Lelo ya village la foudre bodi bazolesa ndako. Kasi omoni nabisaki kotolongola jemi te omela. Kanga rendez-vous wana poko na koexpliquer yo. Oexplike nga? Ndapoka wana bokoja mwa fufu. Fo baloba mpasi bazwaka mbongo. Bali bajeune fille bakotambola bana bakoluka Ba jeune garçon. Bakoluka wana me bakude me bakosa ata koteta mabanga yali mosala. Emati makasi. Naye te to okendaki osomaki yango combien? Combien? Mibale. Tiaka omelette mibale na ndongo. Papa aza ya biso maleme. Bonjour, bonjour. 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 Non, pour moi, on très sérieux. Oui, ma maman, les biso na monde ndenge eza coronavirus eza na monde tokoyeli problème toza koka baleki na bino petit frère na bino toyebaka lisungi papa biso tokufa akufi na coronavirus toyaka contribution nde ezalaka mpona mort toyebaka ndenge tokobimisa Mais oh papa yanga faire. Papa na biso kasi te Abeli. Te abeli te akendaki akendaki. Oyebi papa oyo. Akendaki Kampala, Kampala nde kuna malade eza ezwi yango na papa biso akufi. Akufi na Congo. Donc papa akufi mabe. Corona pene ezali. Corona vraiment ezali. Tele papa tala ngai. Opesa na mbongo tika na tokutani ka awa lelo akufi. Corona pene ezali yaya. Na maboko ya ambulance. Na maboko na ngai. Akufi na maboko na ngai. Yaya bolobi nini kasi? Toko te mifa mifa to mifa te 3000 3000 yo mifa. Yaya wana eza père na nga toyebani bien tozalani mpe bien. Mais koyebisa ye te. Koyebisa ye te. Veni moko. Peut-être na mort okende na mort oyebisi. Yo pe 500, yo simba photo. Non, non mateki te. Basono oyo. Omoni ndenge ye alobi ke wana aza mpenza pere na ye, donc akopesa mbongo te, ye ipapesa ta 10 000 mpo esala mwa bien mutuasepela. Bopesa ata 3 maki mpe mpona bana station. Naleli mingi banda kufaki. Na mambala. Mbala te o papa. Yo boyebi papa, koyebisa ye te, koyebisa ye mwambala ata mama osala totamboli trop wana susika kolia matanga. Tantine, merci hein. Nzambe penza Nzambe papa mina kosole wela kolia. Mawa. Papa akufi jeune mpenza. Boza matanga ntango naya na matanga. Koya matanga te, koya te, matanga eza te. Bino famille bwacha. Mais boyebi, bogarde secret. Papa na akufi. Tata wayo, tata wayo, papa wayo. Excuse, excuse. Olinga nalinga yo serie eleki ata lipa na nguba na kitoko. Bato bakufaka baza bandoki, otika bolingo kufi. Kolove na lova yo serie. Bamilingaka te, okufi na yo tiki tendresse. Okoyoka kitoko wana ntango bakozala okokanisa ntango tozalaki kokota tozalaki kokota na ibola wana ntango toutaki mboka bongo. Na natindaki okufela mwasi na na natindaki yo ntango osalaka ngango, ntango mariazalaka na bomoi oyeba bala mwasi ya mongala wana okelengi. Wana ezalaka ntango ya kala. Bongo yokomona teke batandesi oyo na bakarese. Oyo vraimen ngai nayebaka na lopoto baloba la femme bâtit sa maison, yango eza kobatise. Femme sage. Femme sage bâtit sa maison. La femme bâtit sa maison. Tote kosala bolingo wana, omoni koselile papa wana, oselile papa, otie otiki ye alaise wana mpo akufa mwa mikolo. Ebi makambo mwana oyo esalaka pa mibali na ye, azwa yango mpa na nga na mama na ye. Papa, pardon, so boswa masolo na bino, bokotyanga na kati te, pardon mama, pardon. Pesa mobali no te, natelemi nga telemi na ata nde balabala na ata masolo na bino kuta. Yango wana telemi awa atalaka sikoyo. Butu sikoyo akosala kaka boye. Asala mona mwana ngai esilaka ye na mobali na tinel yakangi na mobali na tinel. Ngai nalanda mwana na ngai na mabanga, nalanda mwana na ngai na mabanga, naza kolanda kaka boye netele boye, moto moko abimiseli nga mbala moko liseli. Te, me mwana soki asi akoli, fo kotika ye wana asala. Nga natikaka nanga alingi akima, okima nga pourquoi? Eza mpona intere na nga. Lelo soki ozemi ekopesa nga kokoti na bikontinue na bokontinue na bino. Papa, pardon, mama mosuku namonaka na pa papa so nayebi so ya likolo wana obwaka yango. Nani nini yo mona, loba nini yo mona? Omonaka mbala moko nazoleka mpe mwasi ya ndumba azobelanga papa komata punda te. Mokolo tobanda koleka wa velo kutu nayebi kokumba te te na age bongo punda na kokoka par wana omonanga soni bongo kaka nde olobi ebonti cheres azalisaka biso. Naboya nde koloba mama. Omoni mwasi ye ye soki akabalo na motu me yo kaka grève. Nini yango eza kokamwa? Ayako kosupporte présence na ngai. Na mabundi no ndenge eza kovimba kaka. Nazongisi na lidodo na ye. Ninango. Yanga fier osali tanangaka bojoba te, nayebisi yo. Papa okufi te. Akufa ya papa, papa bino nde akufa. Yo tata na yo kutu ngai nayelela so esi esila, akufa te. Bongo kaka yanga fier akufa. Wana nini makambo oyo eza koloba? Relation nini yo ozalaka nango na tata? Yalaka makambo ane passé. Makambo ane passé, relation nini? Papa, papa, toki mpe na janvier yoloba papa biso akufi te, papa bino akufi te, biso nde akufa na ndeni. Papa, namoni baotambwisa foto na okufi te. Tokutani na bana na yo, baotambwisa foto, babi okufi. Nga kuna ye mpo napesa nde sango mpo nayebi so mama ke papa akufi te. Bala nini, bala nini, foudre? Bana oyo mibali baosala na foto yango nini wana? Otambwisa foto, bakongola mbongo na nzela, babiki okufi. Yango nazolota bandoto mabe mikolo oyo. Omoni bana bino mibali nde bakoma lukola bino baliwa, bomoni oleli. Na jour wana nalali, naloti pepe kale azobela ngai: "Yanga fier, pourquoi ti lelo ozo raisonne kaka sante na ngai te?" Aulalo yaka nzakomba na ngai basoko aya, bana oyo bakosala nde makambo na boye. Makambo oyo ngai naza komona eza ya solo to ya nini? Papa, moto abeteli nga lisolo te na misu na nga moko, nga kuna apesi bango mbongo. Donc omoni bango bazotema na foto na nga, batienge kulusu, bazokanisa bambongo, ngai nakufi. Na yo mpo opesi mbongo. Bato nyonso baopesa mbongo. Bakoyeba ngai. Tokende. Nalala boye, mabele lisi, namoni mabele lisi azobelanga: "Ah, pourquoi ozwi relève ya orchestre na nga te?" Naleli pongi mosusu, natala boye, madilu système azoyembela ngai yaya. Periode na yo ikendaki deja. Baboma ta yo ataki bomela ngai yanga. Na mwasi akufa mbakana. Voilà ambulance, la poudre boni ici. Yo esali na ntango. Boya bino nyonso, papa, boya. Tosuka awa, zela, tala la poudre. Nini yango? Yango yo nango nango. Aboti bino mpe bobimiseka akufi. Kindoki efali yango wana. Yango alingai bali bongo bolia papa. Yango yo ofunda, yo ofunda. Baninga mpona mbongo ya papa akufi, papa akufi. Yo, oh, oh. Wani foto na ngai, bopesa. Ambulance bongo mapapa. Bopesanga foto. Yo kanga na monoko na yo. Bopenga foto yanga fia azwi mosala ya kofinga bana na ngai bayaka na mbongo te. Ane tokokongola mbongo yango ya matanga yango ya okufi. Tozwi foto na yo, motu moko azalaki, azwi mpe nganga, azwi mpe mfumu, zwi mpe na nayebi te, azwi foto na yo, asimbi kaka ntongo asimbi botebi, pesa mbongo mpo tokozwa papa na moko ale alimwe. Bilasi na botolaki naki nango. Tala nzambe, donc eloko ebombaka wana yango wana. Foto ya bango moko moto bakangisaki ngai yango, bango moto bakangisaki ngai yango, bayaki na photographe ya bango moto bakangisaki ngai yango. Eliesi mbongo. Bolia mbongo to bolia mbongo wana. Baliaka. Bongo nini? Ambulance, apata lelo bodi, apata lelo totiki, totiki. Otika te, otika te, basalaka boye, basalaka boye. Falaki bo prévenir nga comme ça soki ndenge bozosala nga nabatamaka kasi. Yanga fier, boni bojoba ya boye tata? E papa, oyokisi nga soni. Liwango ya tata na yo. Tata na yo, papa, papa na yo, longwa, longwa, kende, kende, papa na yo. Bodi bodi, jour wana bazali 70 000 francs oyo tokopesa no 10 000 na foto ya pamba. 60 000, tokopeli 20 000, 20 000, 20 000. Papa na biso mona mokolo papa na neti bazwi 70 000 wana, bapesi yo 10 000 te, bango bazwi ni 50. Oyo wana baliaka ebele mpo nayebaka te lokola nga nayebi. Bochange quartier, bokende na Gombe, bokozwa mbongo ebele na Gombe. Tinda mpe bana ye bakende. Bokende na Gombe. Kimungangala te lelo mpenza. Yomuni ata okufi ata okufi te. Biso tozolala. Na mako respect. Na mako respect. Na mako. Ambulance. Tokende olala. Tokende olala. Ambulance. Sango beta ata signal. Ota ata singa te. Ambulance. Yo ori. Loyi bokende ma campagne bie Gombe, boshere shu quartier te. Toyoki papa mais tokotamba mpe yo moko mpo oza wana toyokasa bato okufi oza mpe wana. Parce que nga moko bosimba. Ezali pasi. Ide oyo Okolala na makasi boye. Okelala.